Ce journal est sponsorisé par Majeco Productions, la vitrine de la culture congolaise. Majeco Productions YouTube. Présenter bino magazine info direct ya mokolo lelo mbote na bino partout bozwami na Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, partout dans les mondes yambo akofongola basango lelo tika tolanda bref d'actualité avec moi la mboka héritier vous. Merci na yo Pascaline Tchungi pour la passe en Europe singa ya bref d'actualité ya mokolo lelo boye bango que Brice Olingi Nguema ye azali président de transition ya mboka ya Gabon. Ayaki awa na ville province à Kinshasa na cadre kaka ya visite pe kokutana na homologue na ye président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Boye bango que chaque année le 11 octobre ezalaka journée internationale de la jeune fille. To tikala kaka na makambo etali ba jeune fille boye bango que kuna na maniema 24 élèves filles bazali formé na makambo etali droit de l'enfant. Lutte contre violence sexuelle na ba milieu scolaire kuna na Kindu. Tokende kuna na Goma boye bango ke bintu keita yazali représentante ya Nations Unies azali kobenga na réparation équitable pona ba victime. Na basango oyo ya Goma ndeto bouclé bref d'actualité ya mukola lelo to. Ngiselio maloba Pascaline Tshungi. Merci na mbona mboka héritier vous pona bref d'actualité ya mukola lelo. Balanzi ya magazine info direct ba comprendre basango nanzela ya bref d'actualité. Tika to fongola ya basango lelo pona koyebisa bino ete Banque mondiale bango ba féliciter gouvernement congolais pona succès ya gratuité ya enseignement. Ezalaki bongo nanzela ya ministre ya finance Nicolas Kazadi pe ya budget Aimé Boudji tout le monde ba commentaire oyo. Na marge ya assemblée annuelle du Fonds monétaire international FMI na Mukuse pe Banque mondiale oyo ekozala na Marrakech kuna na mboka Maroc. Nicolas Kazadi pe Aimé Boudji respectivement ministre ya finance pe ya budget ba sololaki mokolo ya mardi 10 octobre 2023 elongo na vice-présidente ya Banque mondiale pona Afrique de l'Est pe ya centre Victoria Kwakwa na renforcement ya partenariat entre institutions financières internationales pe Kinshasa. Bokanga pe boye bake information na source ya ministre ya finance ye alobaki boye rencontre oyo entre ba personnalité misatu ezali essentiellement kotourner autour ya cadre macroéconomique ya ba infrastructure pe ba diversification économique ya développement ya capital humain. Pona yango ba investissement pe forme ezali poursuivi pe ba aki ezali préservé. Na yango vice-présidente ya Banque mondiale a félicité ki gouvernement congolais pona progrès ya ndenge na ndenge oyo ezali réalisé lokola gratuité ya enseignement oyo et aboutir scolarité plus de 40 millions enfants supplémentaires surtout na ba zone oyo ezali rekilé. Pona ministre ya finance Nicolas Kazadi ye alobaki boye gouvernement congolais ezali na esengo na relation na ye ya malamu na Banque mondiale pe role na ye na financement ya ba infrastructure ya mboka. Société civile bango na ngambu na bango balansaki projet ya acte 2023 pona o etali non violence na maksolo ya maponami. Héritez-vous vous pona ba détail. Ezalaki le 10 octobre 2023 mokolo oyo société civile a lansaki projet acte 2023. Boni melanga basanganaki lokola moto moko. Projet oyo ezali pona kotalisa peuple congolais bazala na culture moko démocratique, c'est-à-dire tango bakokene na maponami, bapona mutu oyo bango balingi, bapona mutu oyo bango baza kopona na ndenge na bango, mais kasi maponami wana esalema na kimia pe na calme nyonso malgré ba parti politique confondi oyo kozala wana, c'est-à-dire société civile. Balika batal sakaka na ba congolais que maponami eza bitumba te eza pe guerre te ezali kende pona mutu na yo. Société civile ba memika ka population na compréhension ya lokwa ndembo wa kobeta mingete mibale alongi o pa kozwa te atikali a continuer processus na ye yango société civile balingi ba élection oyo ezala transparente ezala crédible ezala apaisé pe inclusif, c'est-à-dire population toke na biso ba élection mais ese manango. 84 700 personnes ont été nombre oyo oni à alerta qui na o etali escalade kuna na masisi tout le monde a des détails.
Na rapport na ye ya suka na situation humanitaire na République démocratique du Congo, Bureau ya coordination des affaires humanitaires ya Nations Unies a alerté que na déplacement forcé ya 84 700 personnes après escalade ya violence depuis début ya mois d'octobre na Masisi na province ya Nord Kivu. Selon l'information Oyo Ezalaki fournie par l'OCHA, situation humanitaire na territoire ya Masisi pays ya Rutshuru na Nord Kivu. Et ça l'est déjà ba dégâts ya makasi depuis réapparition ya violence armée ya le 1er octobre na territoire ya Masisi, au moins 20 civils ba bungisaki bomo na bango, peuple de 30 Oyo bazali blessés. Selon ma source humanitaire locale, ba indika ki rapport ya département ya ONU. Selon compte moko Oyo Ezalaki effectué Mokolo ya lundi 9 octobre par Nations Unies, Lokola, Mweso, Nyanzale, Kichanga, Kalemba, Pinga, Kibashiro, Kaira, Ngingwe, Kiatembe, pe na ba lokalite mususu Oyo ezali situé na territoire ya Masisi depuis Poso Eleki. Affrontement opposant entre ba rebelles M23 na ba groupes armés locaux, Lokola ba miliciens Wazalendo, Kasinanyo Sowana, Locha a souligné qu'il y a urgence à améliorer les conditions de vie sécuritaire. Natina ya ko faciliter l'accès et à permettre une réponse moko humanitaire ya makasi. Excellence Didier Boudimbu, autorité morale ya AVC, ye akenda ki kopose première pierre pour na kotonga pont ya moulaï, kuna na territoire ya Kasangulu na Congo central. Claude Mavinga pour na ba détail. Hazali autorité morale ya AVC, Didier Boudimbu. Oyo azali ministre national ya ba hydrocarbures ya République démocratique du Congo bonzi melangai ata azali wapi motema na ye elala kakaka na territoire ya Kasangulu pona yango ba difficulté ebele oyo bana Kasangulu bazalaka na yango bonzi melangai Didier Boudimbu azalaka toujours wana pona koyeba ko répondre na ba déshydrata ya population ya Kasangulu avec impact na idéologie. Ye azali ko réhabilité bongo. Mo bangé na pont oyo et se koulaki ça fait 12 ans. Alors que pont oyo bozali ko mona oyo ezali ko kouté mbongo ebele. Ba tu ebele ba koka ko sala yango te po ezali ko kouté plus de 80 000 dollars s'il vous plaît. Kasi mona mboka Didier Boudimbu le jeune blanc azu yango na maboko pe awa azali ko sala pause ya première pierre pont na koyeba ko tonga pont ya sika oyo. Et qu'on va permettre à la population à côté Oyo de traverser Kitoko. Il faut signaler, quand on a Kasangulu, Didier Boudimbu, le jeune blanc, il y a un qui m'a bangé dans la boulangerie électrique Oyo, et qu'on a déjà inauguré Mokolo à samedi. Pour qu'on va réduire, tu as Kasangulu, tu as un mapa na Kinshasa. Plus de 300 mamans, tu as un bassin na bango gratuit. Pour qu'on servir bango, tu as un mapa na bango avec un partenaire idéologie. Kasi boye ba pebo kangali susuke, kaka na Kasangulu, Excellence Didier Boudimbu, ye akoye ba kopesa bango lisusu, radio na television ya sika, oyo, ekoye ba kokapte, ekokomaka tina bakati ya Kinshasa. Kasi sete transformateur électrique ya sika, nyonso wane zali pona kolite contre ba délestage oyo, pa na Kasangulu, bazali kobika na yango. En tout cas, et c'est moi qui ai vraiment mon collègue. En tout cas, vraiment, je suis le bakou tout. Parce que Pont Oyo, Bande Boukana, en 2012, Bande Boukana, tout le monde a député, Bayaka, Soka, Lobby Kaka, Piu, Bakéi. Au moins, je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Je Pour Oyo Banda c'est pas ça na Zetra Beto Beba ce qui na 2012 dit le lo po ba sunulo yango Pour Oyo ezo ko relie ba quartier Misat quartier Manoka quartier Luzamba na quartier Ngang Oyo za pembe na ngaza mo na ngai liboso mukolo musu na telemina na seke ngana ndeka na mutu ka boy ayi papo ko si potanga tala envergure salama wa ndimiti mais na boye y excellence Didier Boudimbu en tout cas président de la République Nazala jamais mandia na vinangai mais muto tindeli biso asala musala ozo monan po oyo ndenga na du quantifier malubake ereli ya katura quartier lelo ba quartier eza sende bata koto kwa leka na passe ponzi melangai na Kasangulu bazala deja fier na kozala na Didier Boudimbu le jeune blanc po motema oyo azala kana yango ezala kaka po na komema développement esika ya fandi pa na Kasangulu
bango pe na tour na bango balobi bakoye ba ko accompagner autorité morale ya AVC excellence Didier Boutimbou pona aye ba ko concrétiser ba rêve na ye pe ba objectif na ye ezala atteint qui dit mieux dynamique maman bébé tu bois bois oyo baza ko benga ye Dorcas ya lelo akendeki ko kuta na ba base na ye ya mo amba tolanda ba détail ya Claude Mavinga ezala ki mo bangé na réunion stratégique et pa iwapi maman bébé tu bois bois tabita ya lelo Bonzi melangai ezalaki tout fait tout flamme awa na commune ya Matete mokolo ya dimanche 8 octobre 2023 na quartier Mai Ndombe e indaki mabe awa na école Chico e pai wapi ba membre ya ba commune nyoso ya Moamba pe il faut signaler bazali pe ba candidat conseiller municipal bango nyoso bazali ba staff ya mama bébé Chibwabwa bayaki po na kokutana na oyo ya bango mama basolola ba multiplier ba stratégie na bango pona koyeba nimba ko sala pona ba objectif na bango pe victoire na bango ezala certaine bango bazali ko chape poids et pa ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bazali ko bundaka ka pona réélection na ye sans une autre forme de procès ezala ki esengo moko moko azwaki maloba pona ko pesa makanisi na ye na suka na yango Mama bébé Chibwabwa tabite lelo lumière ya bana moamba yepe azwaki maloba pona kopesa bango ba directive ndenge nini bako tambola surtout ke asengi bango bazala na discipline discrétion mais très dynamique na terrain ponzi melangai nyoso eskwaki kitoko nakutana na babazi ya Kisenso babazi ya Lemba ya Matete ya Ngaba na ya Limete bango nyoso représenté bien que je vois 3 ou 4 bazaki na moi empêchement mais je crois que la majorité bango nyoso bayaki parce que tant otikali na ngo eza soumingité moto na moto azwa conscience a ebake nenga za boyazali appelé à travailler sur terrain et puis to pesse ba orientation comment pour travailler pour na ba oyo ba ebi nenga ya kosala te to kabol pe ba ede ba bazaki na expérience na mon ba partager awa kolongwa na bango wana enga ye dynamique ya mama bébé Chibwabwa kuna na Lemba oyo ezalaka dirigé et pa ya monsieur Claude Soule bondi melangai yepe azali candidat municipal na kote ya ba Lemba bazali kolala te na occasion ya mobange na concert oyo frère fils Kabanga a organizaki pe mama bébé Chibwabwa andimaki po na kocha poids po na bonne réussite ya activité oyo bondi melangai nzoto makasi ya Lemba kite akitaki lisusu na église lumière du monde ya Mbanza Lemba et pa ya pasteur Barthélemy po na ko participer na concert oyo zalaki esengo bakumisaki nzambe elongo na bayemo na banzembo ya kitoko na suka na yango pasteur Kalonzi asambelaki po na ye ezalaki esengo makasi kaka ndenge bozali komona boye ponzi melangai mama bébé Chibwabwa ye azali kolala te na moamba ponzi melangai azali lumière po na bango po abundaka makasi surtout na oyo etali développement ki dit mieux centre de formation Christian Vie oyo ekumba makana maître Elvis kuna na commune Yanjili bazali ko former ba jeune na menuiserie gratuitement tolanda ba détail ya Claude Mavinga soki okomi na Njili na sima ya parquet bonzi melangai awa na Kinshasa otunika ka centre de formation Christian Vie yebake okokuta maître Elvis oyo azwa option ya ko encadrer jeunesse na ndenge ya kosakana te polo bilobi ba jeune bazala autonome bazala ba responsable na vie na bango mobimba nyoso oyo appel ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo alobaki ba jeune millionnaire il faut babotama ebele alors entrepreneuriat il faut esala mama kasi maître Elvis ye azalinda kisa munene exemple munene pona jeunesse aye ko créer société na ye et pa wapi atie ba jeune ba ye ko la ofele s'il vous plaît ezali mo bangé na centre awa basala ka toutes sortes ba meubles ba divan ba chaise nyonso okolukata ba armoire okozo yango awa kasi eloko oyo bazali ko senga ye atie na ye formation gratuite ba konzi ya mboka azali kosenga bino eloko moko kaka bo soutenir ye surtout bo bakisa ye ata ba materiel ekoyeba lisusu kwa encourager ye
pour que bana ebele ba o bazali ko sala eloko te ba o bazali ko mi pesa na kuluna ba ya ko yekola musala epai na ye maître Elvis nakati ya centre Christian Vie avec un partenaire idéologie na micro ya info direct boyo ka ndenge ba élève o ba yekola awa balobaki ya lukanga tenetinga azala pena mutu mo pena mobulu na banda ko yiba na banda ko sala ba ki fazia ola ba libanda. Mais tant on a eu un pas maître Elvis à Zwingaï, à Pessinga Kuna place Père Olan, à Télé, on a eu un Olan. En tout cas, on a saigné merci. L'État pénal a soutenu le bisou côté du loco au Tosan à Awa et Zamouké. Nous avons eu un Tosan à Awa, mais nous avons soutien au soutenir le bisou Simon Abisso. Nous avons eu un outillage, la population. Donc, tu as un docteur Bélé. Donc, na merci au moment mettre lui ça sur pièce abissou maïle donc elles a venir abissou y a venir abissou ba génération a venir abissou yé mon copé maître Elvis mutu oyo azali ko accompagner vision ya chef de l'état abakisa ki boyé na maïle onga na joaki ndé na ju ba jeune congolais bango yo na simananga bo mona bango ba sala ka musala gratuit na idée ya mukonti na biso mboka fati beton mais loko na ko singa ka na za na difficulté ya matériel. À part sa matériel en placement, ils ont un peu bien été. Mais ceux qui vont soutenir, maman Denise, papa Mokonjambo Kafati Beto, Dalanga Hygiène, Ninga Kosungaka, Ninga Moussouto, Mouna Wana, Po Sungaka, Oza Papa Moyambi, O Sungaka, Sunganga Mouana, Sungamanga Mouana, Yongapena Sungabande Koto Zana Bangwa. Azali mwana na Nzambe vrai chrétien mutu azali ko prôner ba valeurs humaines yango aboyi ba leki na ye bande ko na ye ba telengana na nzela asali centre Christian Vie pona ko yeba ko former bana bakonzi bomo na ye bosala eloko soki olingi obenga ye bo contacter kaka na numéro oyo info direct lobby toke ndekuna na kwilu ba déplacer ya kwa mutu basala ki marche ya protestation. On a aussi un moyen, bazonga, na ba village d'origine, na bango, tout le monde a des détails. Ba déplacé ya kwa mutu ba manifesta ki mokolo ya mardi 10 octobre 2023 na Bandundu pona ko exprimer ba regret na ba autorité nationale pe provinciale na sije ya mauvaise condition de vie oyo esali mbula mobimba na ville ya Bandundu. Marche oyo esalaki na parti ya centre collectif ya marché central ya chef lieu ya Kikwiti na ensemble provinciale. Kuna nde ba présenta ki memorandum moko na directeur administratif ya ordre délibérant Kasinakati document yango ba azali ko déplorer non assistance ya gouvernement provincial ya Kwilu Mai Ndombe pe centre local prise en charge sanitaire alimentaire pe non scolarisation ya bana na bango kasi représentant na bango a indika ki ke ezali ko senga na ba moyen po ba kite ba site d'accueil pe bazonga na ba village d'origine kasi na kati ba déplacer oyo ebele bazali komi tuna na o etali insensibilité ya l'état congolais depuis balansa ba cri d'alarme kasi na nyonso wana esengi na bino boye bake bazali ko compter déjà 69 décès compte ya ba déplacer ya kwa mutu na village ya Bandundu situation humanitaire eye makasi na Kikwiti oyo ba déplacer ebele ba bengani bango na ba famille d'accueil faute ya ba moyen pe prise en charge na commune ya Ngiringiri précisément na coin avenue Makanza Libulu esali kuna eza ko sala pasi na ba chauffeur oyo ba frekata kanzela wana fiston boko héritier vous pour na ba détail tozali na commune ya Ngiringiri commune oyo kenan tsango ebimisa ba joueur pe ba artiste ya ndenge na ndenge tala awa tozana avenue Makanza route oyo elekati na yolo kuna me bon dimelanga ba salango kitoko ko banda elenge sa ebimati 24 mais ya pas ezali que ma boulou ya rosaranate oyo banda na direction Gambela awa ebimati na 24 mais le boulou majeur ya mabe nde yango tala kutu awa mutuka oyo ya masanga kana ndenga ko leka lezo ayo kufila ne pe awa avandi wana jope ya mécanicien tombola kitisa apesi lisusu pasi première mutuka yeyo azolek mame yeko tukaka na ko débrier aleka oya mibale ayi lisusu mame na préféré kutu démarche ya caméléon ke ya mituka awa nzoka nde par rapport mutuka oyo ya masanga etenga metene mawana banoko pe ya veni bazo na kata mutuka moko etutango comme c'est quoi ya bazo mo 2 4 5 bouteilles
bamelaka na ndenga vuya po za mabena bango teza nzela bata ba moto kutu ba bosana na bango lisolo ya koleka na katikata prince bakomaka mupanzi mupanzi luvati luvati ta bangwana bawela kuna wana kuna ye azeli wana kuna aleki bomba kufinga na ndenga zalaka awa eza faute na bango teza faute ya nzela pasi eza na avenue oyo kolonga direction gambela ti 24 mwa mbula osakanate aba mbula pe bandi seke mabe ezo ya makasi kaka na direction oyo gambela pe avenue oyo makanza bakani fokutu ya kote oyo ekoma nango boucher ndezo sa yake ba mai oyo evanda boye c'est à dire population kote oyo bazo souffrir soko lobio bima ti 24 okene kaka nyoka nyoka mupanzi gauche droite bo camion oyo niveau wumele ki awa population ba souffrir ki a pas si solution ezo ma poza ba route secondaire majeure ezo aider population ya ville province à Kinshasa. Info direct. Nama solo et taliba fruit lelo info direct toye bilibino importance ya pastèque héritez vous vous pour naba détail. Na cadre ya ba importance ya ba fruit kaka ndenge to lobaka fruit eza très important dans zoto ya moto mokola lelo toye libino fruit oyo bengaka pastèque. Pastèque ezali fruit rafraîchissant pe délicieusement sucré. Pastèque ezali fruit moko incontournable na tango moyi ezali makasi. Po pastèque azali composé na 92% ya mai. Yango esala kete pastèque azala choix idéal po na kozala na makasi ya nzoto. Na mokolo oyo soki molunge to moyi ezali makasi. Boye bango ke na ba région mususu kutu ya mokili. Balonaka pastèque po pastèque ezali malamu po na purification ya mai. Pastèque ezali très riche en électrolytes, lokola potassium, oyo esungaka moto a garder équilibre hydrique ya nzoto. Donc mutu oyo aliaka na ye pastèque mbala mingi na mokolo, mutu wana pastèque ekosunga ye azala na makasi ya nzoto. Pastèque ezo sunga ye na digestion. Pastèque ezo favoriser poso ya nzoto na ye ezala saine, ezala pe éclatante. Pastèque ezalaka na acide anime. Oyo babengi citrulline yango e favorisaka production ya d'oxyde nitrique oyo e dilataka vaisseau sanguin pe esungaka na circulation ya makila pastèque e réduisaka ba pression artérielle esungaka pe na amélioration ya santé cardiaque pe e réduisaka ba risque ya ma maladie cardiovasculaire lokola hypertension oyo renforçaka système immunitaire. Pastèque ezali na vitamine A, oye salaka ke mutu azala na vision ya malamu, pe santé ya poso ya nzoto ezala kitoko. Boye bango ke pastèque ezalaka na vitamine B6, B1, pe minéraux lokola potassium, pe magnésium. Ba nutriments oyo nyonso ejouaka rôle ya makasi po na bon fonctionnement na nzoto ya mutu. C'est-à-dire ezali ko contribuer pe ko améliorer bien-être ya mutu. Pastèque esungaka pe mutu azala na vision ya malamu, c'est-à-dire amonaka bien ata musika. Kasi pona kosukisa, boye bango ke pastèque ezali excellente source nutriments essentiels pe riche na vitamine C. Pe pastèque ezali prescripteur ya vitamine A. Omoni pastèque oyo soko liaka nonka yango bilialia tomona yango beta yango nsangi. Yebango lelo parce que ça très important dans nzoto na yo. Sombaka liaka ngo ekosunga yo. Info direct toko baka koloba. Direction Kimpe kuna na Bel Air na commune ya Ntsele erosion makasi. Esalemi kuna tolanda ba detail oyo. Info direct na service ya population kaka ndenge azalaka. Tokitaki awa na commune ya Ntsele na Bel Air précisément na direction Kimpe. Bino moko botala erosion o esalema awa na ndenge ya kosakana te. Selon bango esali deja ba mwa ebele oyo population ya Bel Air bazali ko souffrir makasi na o etali ba erosion. Kasi boye ba ke direction oyo ezali direction moko ya monene oyo erelia kabadara na Bel Air. Kasi ya pasi ezake ba kotisa ba lettre presque partout. Ata jour moko te bazwa réponse moko o ezali favorable. Banda kukutu kolobate. Ata mukolo moko te ba mona gouvernement asalela bango quelque chose na o etali ba erosion oyo. Baza ko nyo kwa ma awa pe ba mvula e bandi. Toyebite soki erosion ngo eko koma lisusu na eta nini. Population ya Bel Air bango moko bazanga ki maloba te. Boyo kandenge ba explike na mikono biso yanfo direct.
mbela oyo tozobelela epaba konzi tozosenga na bakonzi na libenga oyo ndenge za baboye mutu tanga zosonga ma parti ya mabele de fasoke avenir ya bana ya bakoko swata avenir ya yimoko avakende me bapango ebandi kokende libenga deja e baby si pa bapango ebele bapango ezo continuer toujours ka kobeba yango tozosenga na bakonzi ambo akete basunga biso vraiment soyi basungi biso te moye zate toyebite tukukima na bakoko na bana na basi wapi eloko eprovoke libenga ndenge ekobi makasi boyeka bambula ndenge ezobeta nde ezosala kete libenga esala neti ekomaka mwa munene ka ndenge ekomi deja munene wana tokosenga na gouvernement provincial ya bi province ya Kinshasa osala quelque chose awa na beler na direction ya Kimpepo kalate banvula ya makasi eza lisusu kobanda toboye koma ode national oote yakasala mwe loko otela bango mwa basaki obongisa po eza direction ya munene oyo erelia badara na beler pardon bosala mwe loko toboye na biso dey national musala info direct kaza kosala bato batikala ki simate balobeli info direct to landa bango ndenge ba expliquer bana jimi bana braka bana mona tie si information ta kaka moko info direct ah oui ya kwa de ma vie ma vinga mwana poto ai olanda ka bemika ba chau ana cha cha ye tiko de kone info direct info direct ouale mas ouale valise cha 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 chau vraiment ma chef coutumier bangunza ba bana nyosa Congo ba homme politique ma solo ya solo eza na info Congo direct bande ko na biso Claude Mavinga biso toza na posa ya media malamu info direct eza wana po na biso to pesa yango confiance to ya vraiment na info direct avec Claude Mavinga donc ekozala eloko moko malamu info direct au moment où nous parlons je suis un ancien de la plume. Je sens en vous, je ne sais pas, vous êtes à la charpente des 16. Donc, info, c'est beaucoup. Info plus. Info direct. Donc, ils en ont plus. Info direct, ça cartonne déjà. D'ailleurs, hier la nuit, je vous ai suivi dans plus de 7 chaînes. J'ai été même dans la salle média, la télé qui m'a dit que je suis dans la chaîne. Congo central, nous n'en parlons pas. Dans Brazzaville, partout. Donc, info direct, vraiment, tout ce qui est dans Zambé. À Pambolango qui est liboso, puis naba partenaire, baya naba sport, net naba momo to komi ou yabe venement, ba ben info direct na mission na numéro ba tchakawana ba fichakawana, vraiment Zambé à Pambola ba directive, yande konabiso Claude Mavinga, et qui est liboso, ou yako meka tcha sete, en tout cas bisoto yana marto, bire ou longo la rasete wana. Vraiment, ba tu baga d'abé tu na ikongo, ki bilaku bazei. Vraiment, mouke face ya honorable et puis notable ya presse, hang yabe tu Mavinga. Ngao tabe nyo sone pona mani manzi tu ba ne Congo mingi mwana ula musa beno samke mosi ya beno mosi ke nataka ba message ya nkangu pe ya ke mosi ya media ke na ku faciliter be tsatu sala tashi ina to komina suka ya info direct ya mokolo ya lelo kasi na ko kite plateau te so ki na dédié journal ya lelo te e pa ya royaume japon kuna na matonge na couleur ya mbadi ya koko bango bazali ba jeune o ba yebi masolo etali bilamba ezali bongo na part ya Joel Okombe. Merci Nabino, merci la grande équipe technique Mobimba, merci na Fiston Boko Azaki wana derrière caméra. Merci na Héritier vous, merci na Blaise Belongo le gouverneur du monteur. Merci na Joël Okombe et Tobo Sanité. Les DG les plus compétents Claude Mavinga et Zalaki Abino Pascaline Tchungi na présentation ya mokolo ya lelo. Tukutani mbalasima. Ce journal Info Direct vous a été sponsorisé par Majeco Production, 3 fois poste.